J'ai dit sur télévision, chaîne Oyo et Kokani na yo. Papa n'a pas rappelé. Bon, ils ont ma longue histoire, hein. Mais dès que c'est sa longue histoire, toi, tu y es bien sa histoire. Oui. Moi, nous allons communiquer à Nathalie. Bon, papa n'est pas tout le monde, non, moi, c'est quand même, moi, la bouquet. Il y a même ta bébé qui bosse Kananga. Bon, tant que bébé qui bosse Kananga, bon, asa Angolais. Ah oui. À Kenda, Namboka, la banque Angolais, sur la ligne à la cimatrice, et qu'on s'en a assez. Safari. Et là que ça là, on a passé un an, papa n'a eu, a vu ça non qu'il m'a sec kananga. Il y a là un bali, à soi kai, à boire les kuna lumbashi. Tant qu'à comme il kuna, moi ça y a là un gars ici qui chenette n'a eu bungaki. Yemba moi il fallait tout n'abat naté, abani comme mena c'est na katanda ko boy na boy na obana na ko boy mayo boy na boy ça si d'après ça moi na oyo kutambira kasi et tumba kai. Mataku mweza munene, hein? Mataku mweza munene za mulaya vini wana. Lilo ba ya suka kwa hibisa mama na yo. Nye hibisa kaka ala kisangwa tatana mga hii. Tezo kuna hibisa kaya. Bozale bele boko tale mission de partout na pesi bino mbote. Mbote, bala mnyoso ya Chebiso TV. Mwe ma la mna misa na bino réponse ano kesyo. Yande kwa la bino. Si mouini nana mbote, mouini mbote, mouini bonjour, mouini nana bonsoir. J'ai dit sur télévision, chaîne Oyo et Kokani na yo. Merci cher internet, bonjour, bonsoir, bonbondi et bonbotard, ça dépend. Yangonga tobi ko rejoindre votre humble serviteur Safari Zinga mobala likuku mabala mwindo mobala sans itoke non na pesi mbote bongo na sima kamera eza bongo na Jonathan Mukadi na pesi mbote place ozali yende mtazobi misanga kitoko boye na ba laptop na bino na ba telephone na bino na ba etando yeke na bino merci beaucoup na Montréal ni dije mosolo misapele trike malgré au koma ko bungisa nga ba mission mais eza na ngongo rien eza kamboya kana ngo eza technique et ça la rien na rolela kaka na caméra yo kaze na lelela pe na rolela kaka na caméra merci beaucoup na poupette la blonde monte imaginaire wendo na bundes na peso bambote en place bozali merci beaucoup na mimi matuela na lion na peso bambote moninga ya alida mabiala na peso bambote merci beaucoup na mami matondo na kisangani mami matondo na yambio mami na nemo sakanate vient nanga Christophe Mafuta le doyen Mafuta Jonathan Mukadi soko za d'accord nanga koti sanga iba invité nanga baiba na zanana ni ba ba Paola Miavanga baiba na zanana ni Jonathan Mukadi soki oza d'accord na ngai koti sangai batu baiba na zanana ni. Bonjour maman. Bonjour. Bonne santé. Santé zana ro bien angolo ensemble. Tomoni yo lisusu na émission ta la caméra ya de batu misusu na minute yo
bakoti lelo ba s'abonner na émission na biso ya kiffe quoi lokola ba ba zao na Suède na personne na bote personne ça ba Ervenzao na Brésil Ervenzao azolanda yo maman à s'abonner sikoyo na émission na biso ta la caméra okolo ba nini se présenter aux anani au salaire nini ba Ervenzao bye bye. Bonjour. Comme on a maman vis-à-vis, Nazar artiste comédien, Nazar la théâtre est pas phénomène et sauvé. Sauvé dans l'Isboy Fondation. Merci beaucoup, na Ervenzao, na pesope mambo te place aux Ali na Brésil. Omoni maman vis-à-vis, yo tozanaye en pleine émission. Maman vis-à-vis, boni sango ya Lisboy Fondation. Bon, sango ya Lisboy Fondation, bisonyon tu tozan la biso bien. Moussala peso kende kito. Koukout anniversaire, président de César le 23 mai. Ao baksambou la moko lissou sou na katia vi na e. Joyeux anniversaire à toi, Phénomène Esobé. Joyeux anniversaire. Phénomène Esobé. Phénomène Esobé. La personne va me mettre place aux Ali Phénomène. Joyeux anniversaire et belé. Le 23 et dimanche. Il y a un moment où tu affiches par-ci par-là. Donc, il y a un spectacle aux Ali. Il y a Phénomène Esobé. Et aux Alawapi. Bon, et que ça les bossons ont token robet un match, soit obet un match ici, et après ça les token na salle ya bossen combat. Boko obet un match na équipe nin. Bon, et ça ka loisir hein. Loisir. OK, merci beaucoup kasi na ko pesa bino c'est lisango et que na groupe sans souci bato bazo continuer kaka ko longwa. Maman Lissi ya outi ko longwa na groupe sans souci et maman Karibou Bafuki di aussi ya longwa na groupe sans souci, mais tozwe bato juste groupe sans souci bozo tikala na banani. Batunyo soyo oyo ba vanta image ya groupe sans souci lelo ba longwe longwe siko président poudre na moment oyo okosala susu nani etikali liberté etikali ka papa munduki maman vis-à-vis to yambaki dernièrement na émission na biso olobaka okufaka do lamuka boyeboye monsieur Zalaki Kikitoko na pesi maman et maman Elisabeth na Paris bambo te place ezali et rendement émission na biso Zalaki ndenge bon émission ane le kaki bien pe batu babenga inga mwa mingi ti le lope na solola na bango ba pesa nga ba conseil marambebele maman vis-à-vis aux alaba na boni. Bon, nous avons un misat. Nous avons un papa moko. Nous avons papa moko. Nous avons un papa moko. Pour le moment, la salle n'a pas ça. Ma vis-à-vis, ma comédienne, je suis balade. Bon, je suis ma bête. Mais si on a ça, c'est que nous sommes en train de faire des choses. Il y a Joe, il y a Josco. Josco 4x4, Yoki. Il y a Joe. Je suis en train de faire maman vis-à-vis. Moi, je suis en train de faire papa n'est pas arabe. Bon, c'est vraiment une longue histoire. Mais dès que c'est une longue histoire, toi, tu es une histoire. Oui. Moi, nous avons commencé à Nathalie. Bon, papa n'est pas tout le monde. Il a dit non, moi, c'est quand même la mouké. Il y a des bébés qui sont en Kananga. Bon, tant que les bébés qui sont en Kananga, bon, c'est angolais. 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 Oui. À Kenda, il y a des bébés qui sont en Angola. Il y a des bébés qui sont en Angola. Donc, il y a des vierges. Ah oui. Ah, on a qui ça, ça a une famille. Bon, il y a une famille. Quand nous avons une fin de Kinanga, nous avons un peu de temps. Problème exact, hein? Pour un unité.
alingaka yo mingi ah. Asepelaka no mingi ah. Alingi ayako peso mbote en face problème est ça te na kobo ya mutu te na kobo ya mutu pona ni na olinga ekaka boso ki aza ennemi na yo ah nga na za man ennemi te hein. Na za ennemi te pona linga ango te nga za mwana ensemble na kobo linga ki ennemi te. Merci beaucoup Jonathan Mukadi kotselanga mama wana to papa wana nga na ebite mama wana to papa wana azana besoin amona mama vis-à-vis chez Bisou Télévision chaîne Oyoy Kokani na yo. Oui Jonathan Mukadi kotselanga mama wana ou bien papa wana na yambaye ayeba mutu oya ningaka ka mingi yeyo ah safari c'est pas ça ndenga ye oh hein. As a surprise. Ah. O bobo aí, babina aí. Ozu é wapi. Ça va? Hein? Ça va bien. Beaucoup de temps, wapi. Pesa imbote. Eh. Bandeko batali, émission nabino ya kife kwa. Nani, aosala nini. Bomoni, nenge mwana, nenge akoti natitude. Mama vis-à-vis. Moi, nana, maman, bonjour. Bonjour, papa. Batouba, Landayo, Batalakio, déjà une émission passée. Oko s'est présenté parce qu'il y a des Batouba, Zoko, Taraka, Seko, Taroko, s'abonner, Seko, s'abonner, une émission d'abissot. Bye bye. Comment on a Nathalie Alimakol Salawa? Maman Nathalie. Maman Noyeyo. Maman Nangaye. Vrai maman Nangaye. Vrai maman Nangaye. Pour ça, nous sommes. Pour ça, nous sommes à la tata nangai. Jonathan Mukadiabu, pour ça, nous sommes à la tata nangai. Maman vis-à-vis. Oui. Au bon bel amour, maman, ça fait combien d'années? 32 ans. Oui. Ça fait 32 ans, maman vis-à-vis. 32 ans, au bon bimakila batou. Au lobate et l'orote. Au moins, nous sommes même à beaucoup de copes soit en beauté. 32 ans. Bon, pas safari. Koloba 32. 32 ans. Obomi makila batu. O lobe logo tena mwana boko li penta 32 ans. Mwana outiti ba lubumbashi a ki komela basud. Pas safari koloba 32 ans c'est bien. Bon. Omoni elo ke sala nga passe un an nou. Papa na ye a bibi sana ki mo se kananga. Yango de kanda na yo. Po na ndenge pa kenda ata ko benga atelo ko moko na bandai ko mone di société pe na ni position na été place azali bon ya na nga mbali azwa kai abokere kuna Lubumbashi tanga komi kuna mwasa ya na nga isoki chenette na e bungaki yemba moyi fala tu na bana te abani ko menace na katya ndaku bo na bo na banda na ko boma yobo na bazwa si da pesa mwana oyo mwana oyo kutamela ka sit et tumba kai ye. Et baby Sarah est présent là-bas. Koya est tombé tina mire ya nda kukuna ya Lubumbashi kuna ya béton est tombé. Ya na mba zalaka te. Ba mema na hôpital kuna. Tant ba mema na hôpital. Maman na zo lukaka ki abo mamoli maman le po secret e banatinga ce qu'on a ça qui l'église. Na zo message ba pisa ki poison wa pi l'église. Na zo bondela ba pesinga message na inga bi ah. Ndenge za boye mwana nga akokufa te akobika. Na salle ba prière. Nandenge bazaki na hôpital mama na nga kutu na bandeko na basilika ma kasi ba soni sera mo sana ma kasi vraiment mo été tant que ngai pe na zo bokola pe mwana na ye awa na Kinshasa ikota neti matata ba parents na ba lobina tin so e bongo pe ni ngai bité e saka famille sa mwana o te mwana wa sa makila na biso parce que na mona pona lo balikamba bandeko na nga ba yebi. Na mona sko pona ye bisel ka mona verte pas si wana oya mona pona na ye ba ki onke na vi na ye ndenga zana akoy ko bota kati potala ka mutamela si eza ndenge ni oh mama o sobota deja za mona ozana mona ko mena ajini ozana 10 ans mona 10 ans et donc ok wana sko to zoke na histoire mususu mais mama vis-à-vis siko yo mwana yo aboti muninga ni mwana mais mwana wana komi na 10 ans donc na mwana wana ebi atako kone ya mobali te bon akoye baende ni pa safari
ye atika ngai na zem yake alukara ngati zem ngotika la combien de mois deux mois siko yo na kisasa ma papa papa popo ya ibika komo ya papa ne papa dido ninga ipsanga ne miso parce est-ce que papa ne komo ne papa dido ah oui papa ne komo ne za papa dido ba po batu ba ebi na quartier ni to banda vivre ne mendenga kenda na ebi position na été alukara mo na te ba famille pe ba alukara mo na te na tinde nga na bote ndenga kolibo siko yo hein? Attends, ne connais ma vis-à-vis. Oui, parce que au salaire mission awa au lamuka au kufa. Oui, bien le côté ni et le roni on zamba sala pour que ozonga pour que le loto kuta nana yo surprise aboyé. Oui, bisa moi nana yo vérité. Papa ne azawapi, ba koko nae bazawapi, ba papa le kine bazapi, ba papa kuntu ne bazapi, ba tata moi si bazapi. Maman vis-à-vis ko koza la moté malibangati. Fongola moté maman vis-à-vis. Naza nana moté malibangati. Pesa yé. Comme papa naie normal adresse ya ba famille ya papa naie comme papa neza papa dido mais na ngola kuna naie bi na ngai famille na été naie bi pe bango te ndenge pe akenda ti lelo naie bi te na lukaka mais naie bi position te mama vis-à-vis na ko sa point ni ata ba camarade tango bobozalaka koko koko bimana na papa dido wana ba camarade ne bazali osomona mais na so ba mpe ba lo ba ki ba mona ke pe disusu te ba ebi pe position na ete na lukara pa safari pa na papa mama mama fongola mo botema la ki sa mwana papa o ya botie 32 ans ye mo kosusu a botie susu mwana ko ki 10 ans ça fait 42 ans pa safari zala motema mwana na sa mut o na ebi nsambe so ki na eba ke place tata na ya zali na ko bomba tina bomba po ngana luka na lukaka angole za munene za muzombo na lukaka na mona na ngai bango ba camarade ne wana taka mwene moko toko zwate po ke biso petoto yambe na ne mission ba camarade na ye mususu na mona na ngai su bango te po to stokoli ko lipo to kabwani hein na ye bi pe disusu ah mama vis-à-vis wana uzoki mama kaka po de vie biso kaka ye biso vérité ba camarade ne oyo bobozaka na bango bobandoko melana bango bobandoko kota na bango na bobabi bisika ko bandoko kota ma vis-à-vis ensemble alcolo a mona ngai tokoli bamisu ba voyager bamisu ba keke na bango na mona kata mokote na ko saponani hein soy papa na sa na bombele po na ajwa komina na ola kise na luka famille na meme eti kuna na la kisi okay tango bo bando vive na papa na bango bo bando kende kuzwa papa na bango place nini pesa biso adresse wana ese ka bando kuzwa quartier moko avenue nini na avenue nini matankou numero combien na oye basu numero oye ba numero te ma vis-à-vis na koye ba mama vis-à-vis na oye basu numero na ngote na aju ma vis-à-vis na ko sa pona ni tala tala shorata mukali zo nanu mwana tala nanu nenge mwana zo lela safari so ina yeba ki na ko ko sa te na ko loba na ye na okanga moti ma pona ni na okanga moti ma pona ni matakumu eza munene matakumu eza munene eza mulaya venu wana matangu mwana ndeza batu msiba siba teka teka la bomba pangu basomba banini na oye bandeni ma vis-à-vis yo o kanza osa théâtre na osa la théâtre te na ba penali kambo e uti na kati ya motema langa na ba penali kambo uti na kati ya motema langa na oko sapo ani na oko sapo nani na mumonga na ebi nzambe makasi bo na oko sapo ani na bomba po nani na oye bali kambo oyeza na kati ya motema langa na obombele po nani sa bandeni na sina lakse tata na ekala po na ebi position tata na ete Ba mère a dit que mutuna biso bazala ka susu te baba kombo na bango baba nani bon na oye ba susu mère amine oyo yebi ti e pa na bango ya bandai ko ya kaka ye pa na bango wana me wapi kombo ni tumba abandai ko ita kaka zo ya tumba e pa na bango za wapi na ebi place ya bandai ofanti ya bandai ya kaka ye na sans fils kutani ah mama vis-à-vis ba tuba landa yo Bazotala yo. Bazotala ngai na ko. Ma vis-à-vis. Son abisu ke opesa numéro ba tuba ofinga yo. Kwani oza mumote mali banga boye. Na za mote mali banga te papa. Na lo bali kambu ya solo nzambe ali kolo azo monanga. Na ebite place o yaza. Na luka ka pa safari na. Donc ce qui le mwana yo azumo bali abalaye de yomo mutosa la facture ya mama. Osali facture ya tata. Ule ngoli na yo. Ba yana nga bazali. Oya bokoli azali ye tata na ye eh asa tata nete meto lukaka to lukango ya yebi wana donc esiko yaya oyo ya bokoli yo mwana nde yende mtu asala facture tata to yebi ndenga fande na yebi ke to lukaka tata na ye to lukaka la bandeko na to lukaka to mona bango teni te na bazonga na bango angola waza bazombo to lukaka to kosa point to lukaka mama vis-à-vis mais
Denga kenda tika nga nazema 2 mois toluka kae timo na kombo toluka kae toluka ka papa na e azam muzombo azakuna na mboka ngola taba ndeko na tanani ata mutu mokote aluka mwana oyo siko nga nosa majandeni. OK, merci beaucoup. Pesa biso kombo na ya mboka bato baola da biso famille wana ya famille dido kombo na bango ya mboka zani kombo na mboka na tinga na bika kombo na dido ce qui lande c'est tout. Hey! Nazolo bali kambasolo pasa. Merci. Merci beaucoup maman vis-à-vis lokola ba divergent kayo bobo lenge okangeli mwana mute mati na pleine émission oboyi ko pesa opesika ka veni matakumu. Ben trace ezali. Mutu nestone to na vie azanga ka trace cité. Mais yo lokolo bombi trace. Na bombi te bongo ya kola yebi kuna pena son film matankumu. Ayebi. Nazan na likamba lo baba ati. Pesa numéro de téléphone non tantôt baba famille papa na yo baba tantôt bande ko musu ya baba zombo mususu baba bazalina na matata kumu to bazalina na ngola ba landa emission oyo ba obenga yo ba courage 090 243 90 33 92 530. Donc plus 243 90 33 92 530. Wana numéro nde boyebi ko benga mama ko bonani Nathalie Ali Makoli. Nathalie mama Nathalie nde boyebi ko zoyé mama vis-à-vis pesa numéro na téléphone. Numéro na ngé zali 09 97 37 17 66. Bandela 09 97 37 17 66. Oko lozala na liloba ya suka ko yebisa mama na yo. Neyebise kaka Alexandre tata na ngai. Eloko na yebise kaka yango wana. Mwana lobi olakise kaka papa na ye liloba ya suka yango wana. Merci beaucoup émission na biso komi na mona suka Jonathan Mukadi. Merci beaucoup na service na yo. Ya kaka musala na yo. Merci beaucoup na Poupette la blonde. Merci beaucoup na Mimi Mantsuela. Merci beaucoup na Jonathan Mukadi na sima kamera papa na zo. Merci beaucoup Nashik Mukadi, merci beaucoup Batu tout bazu temps. Ya ko vanda na ba fauteuil, ya ko landa misoyo, soki yeso ayete to komona na mbala sima. Bye bye.